Bolanda émission na bino et ça pour ça la chaîne na bino Dolce Actu hein na biki ko misana Bolanda biso ya trop webi biso to lobela mingi sur ba vie ya ba artiste et comédien donc le vraiment ça ana masolo ya télé au solana bino pa bonga Bolanda émission na biso pa go tira bino ba attention na émission na biso donc attend ya opanda kota na biso le vraiment to e ko lobela sur makamuna ino ba artiste comédien profiter na ko so on a pesa mbote na ngana mama nga bijulo manaka tangola moi sinzambe kwa yo yebinde to solo la na sepeli na profiter pe na pesa mbote na ngana ingénieur Edith Sokombe mobala mbinga kwa na sepeli na pesa mbote na sepeli na pesa mbote na ngana Jacques Malaki na Joe Malaki na kata Milan na kata Paris donc na sepeli vraiment makasi voilà pourquoi le lot toujours le bela pour na makambo ba artiste na biso basali na matanga ya Joël ça mambo ba artiste basali epesi na mawa na passe tout ça ba artiste donc balobi na kati na biso faut bonungeza donc muninga kutena likam futu lakisa oza bongo pe foto mona na to sala o to sala o sangwe kindi surtout na lobela mingi vraiment le lot na ANTPC parce que nous comprendre que tous comprendre que parce que nous avons mon côté tous comprendre que ceux qui posent à na batu moko comme au bino bolande la que ça na batu au bolande la non le ba mingité bino mo bolanda ba mange comme ça pour comprendre oh les cas qui na matanga ya Joël Bizao minga na biso artiste et comédien na éviter ceux qui président Masum oyo kanga tu oyo kanga te mais na zana ko ndibaki oyo kanga otala nga na éviter soto lo ba mingi mais bolanda ka ba mange bino mo comprendre à partir ba mange bino bolanda nane elo ko batini ko na kaba ni ozali toujours bana poto na fandela tato passe babi ba artiste toujours baolela wa pepa ina di susu na ndeko na biso artiste ba artiste to ba toni na bandela koloba na bino ke ayende kolela ndeko na bango leader na bango leader ngona no atiki biso président Joël Bizao na lo baka na bino bato bo continuer kaka ko boma ba artiste bo continuer ka bongo l'état congolais soit makambo na maboko soit yango na maboko ndeko na artiste so moi ni lo bezali ko loba ko sala bien oni depuis le bina la na salle dans la kenda côté na liete wana na lo bela monte mais ya ko lo de rosa ngati Joël Bizao premièrement c'est mon président à part du président c'est un vieux que je le connais très bien depuis donc natikala au monde déplacé au Sibika to aganga lo bana ndenge mo mabe donc azala na batu na lo ndenge mo ya bien akwana batu na lo ndenge mo ya bien jamais to kolo bazala ki 100% bon parce qu'il y a de plusieurs personnes peut-être il y a des personnes au pe badana mabe ya Joël Bizao mais quant à moi Chimita natikala mo na Bizao na mabe natikala Joël na ndenge mo mabe c'est pour ça que moi na se sacrifier du vendredi il y a le 9 au ya Kupaki ti lelo naza awa na tourna raté na répéta raté pour na Joël Bizao ce qui est étonnant pour moi avant une semaine ya liwana Joël Bizao azalé na film na nga Joël a tourné na ngai jeudi aye na tourné de Sili to kabwa na ye mardi azalaki na leader na nga na ville na resto to sisi makabutu ezalaka le vendredi bazobisa ngai président Joël Bizao en tout cas Tchangu à part famille artistique ya Congo mais Tchangu de père des leaders parmi les leaders à Tchangu Kisasa de père des paix artiste moko bazaki social bazaki na ba exigence te que avant aya otelanga carburant otindelanga unité otindelanga mbongo caché eloko wana pas Bizao ezala été Bizao azaki obengi aye asali musala a démarré moto na asimzela ki tika la mona te Bizao nga caché na nga autant so ngina ya kuna tela nga carburant atika la sala modi eloko wana pas Bizao tika la sala mati donc to père de mouvement social azali so ka ye tournage quelque soit qui mercenaire na e
akovana na bana akojouer na bandeko nyonso to famille on dirait si bamonana kala on dirait bazalaka déjà on dirait bavivwaka déjà donc azalaki mutu moko boye amikotisaki trop na famille artistique famille biologique na ye donc mpasi eza makasi ya koperdre mutu lokwa Joël Bizarre mpasi eza makasi koma ya koloba ebele eza te toza awa toza mpona sentiment te toza awa te mpona kolobaki o nga na ye na boye nga na ye na boye nga na boye nga na boye te toye mpona Bizarre ya des personnes ota mosusu bamonani kaka lelo mais biso baoyo tobanda depuis le 9 vendredi oyo akufaki ngai shinita nalalaka mpa na ye na nini na mongo ngai shinita nalalaka wana mpona nini kotala grandeur ya bolimo oyo na perde ya motu moko nazangi motu moko boye ngai nalata bilamba Joël nalata mapapa Joël donc eza mpasi mpo na ngai eza ta les sentiments te eza te rokote mpo na donc eza pena mpasi eza koma mpasi koperde motu moko Joël Bizarre nzambe ngai ya mabolimo na kimia bayo basali bongo maboko na bango ekauka te emonaka makila air nyonso kasi bango bazala na via malamu lokwa bandimi kotika bana Bizarre baorphelin papa te eloko moko te batiki bongo esala eloko te esala eloko te nzambe na likolo biso bato ya mokili na se esala eloko te bazwi moto bazwi telefone bazwi bambongo nyonso ekei balongoli yano nyonso ekei nokomonaka toyeba te ezalaki piège to nini kuluna to toyebi kuluna afendaka motu michete kuluna oyo biso toyebi kuluna botolaka atiki motu kuluna bomaka te mais oyo ti bakomi na niveau basala Bizarre bongo eloko wana ezolekela biso toyeba te ojuste ezalaki nini ojuste eyaki nini eza nzambe kaka ayamba molimo ne na kimia awa toza na moske président Joël Bizarre azalaki musulman awa toza na moske tokopungisa religion te toza awa basala bacérémonie na bango apres totomboli corps toatendre cimetière kaka ndenge ezalaka donc nakoloba mpena mpo nanga chimika ya oloba mpenza eza te so omoni ate elongi na ngai na makambo nyonso tolelaka président Bizarre oyo azalaki cher mpo na ngai nazalaki na après 2 jours lobi nango kuna na yo oyokaka président bakati ye samofeliman naza na eloko oloba te nzambe kaka yamba molimo nde na kimia c'est un président c'est mpe tozalaki nde na kilasi donc makambo ebele toloba ouais donc on est là toujours dans l'évolution Joël Bizarre eza vraiment mpasi na koyoka sango président Joël Bizarre akei ngai ezosurprendre ngai tutango ozala dimanche tovai na eti 22h le mercredi en pleine répétition baotenanga boyesangaki asala accident on n'a pas compris accident jeudi tobongama toko etala ye na pilote l'hôpital ya pilote tozwi contre-temps vendredi président Malolo abenganga ke non Joël Bizarre donc pasi komona vraiment histoire ya koyefa Joël Bizarre ezolekela motu nyonso epi naosenga na bandeko oyo basali acte wana parce que ezali acte moko oyo ezalaki bien préparé eke motu na niveau azaleli akokokufa bongo te bapasola ye na eta wana bandeko oyo bolinga kosala mitema mape esika ya molimo ekama te botika yango parce que baloba na biso moto abomi na epe bakokufaka na epe moto abomi na poison akufa na poison donc Joël Bizarre c'est un homme bien azalaka na bato bien azalaka na motu nyonso malamu mais kokoma na niveau botika bana baorphelin ne batikali baorphelin bazali presteza vraiment mpasi eza wana tozolela ndeko na biso vraiment epuis mpasi kaka na bandeko baartiste oyo bomonaka boza bagrand boyebaka mpe ekozwaka bino mokolo kozwaka bino mpe ozalaka mpe kaka lolenge oyo parce que artiste ya commune moko azalaka te ya secteur moko azalaka te Joël Bizarre azalaki na baplateforme nyonso aza na pakosiko aza na NTPC mais lelo komona matanga Joël Bizarre bato bazose retrouve kaka awa mingimingi les artistes ya bajangu bandeko ya pakosiko bongo bino bave ya NTPC esprit wana botika yango eza te te tokabolaka te Kinshasa eza ya biso nyonso nous tous nous sommes des artistes bozwaka kaka parti pris moko te soki ezalaki na misusu oexplique nga président bordeaux to président moko bonde bomonana ebele lokola eza Joël Bizarre moyen bomonana eza te eza mpasi tandis
que Joël Bissau a contribué à un TPC. A joué carte na un TPC. Dans la manifestation, sur la cérémonie, sur un TPC à Zalaka. Mais le loco mon a vraiment ni membre à un TPC. C'est dommage vraiment de regretter le président Massou. Il faut revoir le calendrier Nayo. Batunian Sotoza va congolais, c'est pour tous les artistes. Naba Obaza non adhérent, Naba Obaza adhérent. Faut voir Obaza artiste. Comment va jouer la motivation pour s'enregistrer dans un TPC? C'est que pour nous ne comment artiste à couper mais aussi pour mon anité. Donc votre délégué à membre moko aïa atalande. Ça vraiment bien été. Puis ça doit se faire en côté. Puis ça doit aussi calam. Totalika a été posé à Tcham, mais toi hier ton manteau là qui ça. Bolingo entre nous les artistes, mais bino au salaire monté donc ça passe dans mon thème. Toi qui passe un de koninga qui toi qui passe un comportement na bino, c'est pas vraiment normal. Donc regretter donc on passe dans mon thème. Non, non, il me dit. Bah, où met la rabat, ça va faire moins de temps. Merci vraiment. Malgré tout, tout ça, na kimini kia kati président Bissau waka na Biskine batolo ba kuteba c'est tout fatu tout ba tout solo comme le tout moi ta ba mort ya sur mais si après l'équipe Mais artiste Jordan, il a posé une question, mon aussi à moyen pour répondre. Babi Pino, artiste, Bozo Koufa et Belé. Et surtout, artiste et comédien. C'est que Pino, artiste et comédien, Boza Batama. Tonini. Parce que quand Pino, de Batu Bozo Koufa. Bon. Exactement que partie comédien va mal. Bon, il doit que ça prend tout le monde appelle dans le monde de l'élève pour pas d'artiste mais tellement qu'il y a d'artistes qui vont le côté tout va tout ça peut-être notre terrain quand même et ça bon l'Ivoire n'a évité la bonne chose on va dire que ça me capone même ça va nous trouver mission mais auto va gagner comme ça ça me moye ils nous ont juste précédé quoi. Donc, ils nous ont juste précédé, va précéder Bissau. On a tristesse, on a vraiment un sentiment de tristesse à ma casse. Quand on perd des morts, quand on casse un Bissau, il y a un artiste comédien, il y a Joël Bissau. Alors vraiment frère comme moi, avec ça on a filmé, on a tourné. En tout cas vraiment j'ai de larmes aux yeux. Ça m'a joué très tôt mais. Et on s'est là dans le sonio sorti, tout ok, mais artiste HD, on a toutes nos questions, ceux qui vont répondre. Mais comment fait-il que nos artistes comédiens au coup faraka donc presque chaque année sur l'année bien ils ont nos artistes comédiens au coup fato éviter et ça nini d'abord. Non, ça bon hôtel, ça destin. Liweza destin atanga obomo na acheter un jour Zamba lo balanga paiement na vanda. Les aka biso ba artiste comédien de. Zo de bito la ndana ba mort ba bibembe bimi lelo au mona ba joueur baza, ba menuisier baza, ba journaliste baza, ba ndenge na ndenge baza. Sauf que les biso ba artiste comédien toi to le chaque semaine to le 2 fois 3 fois. Yango moni so to kufi de se faire remarquer par la motivation de notre groupe. Liweza destin. Artiste comédien toi pepele. Si le longa na nga kota ya funa mais tu na changu na changu a kwa nini
ye na district atia mokwa nini eza artiste atia moto akufi donc emoniki eza ya kasavubuka te donc tolele na kitambo tolele baartiste mosusu bakomi na bango mais siko loti tokomi mena ya join donc artiste HD bayebisinga ke bino baartiste bobwakisi ndeko na bino artiste président Joël Bissau toyebi te ANTPC ezalaka kaka ya mopanzi wana ndenge toyoka obia eza ANTPC ya Congo mobimba ANTPC eza baartiste nyonso eza groupe ya baartiste tout eza groupe ya baartiste tout oyo ya Congo oyo batutu bayebi donc ANTPC tozala na bapolémique ya makambo wana te na baorganisation nyonso tu tosatendre kaka teke no tokotombe na réussite na baorganisation nyonso tu ya na bato oyo bazala wana mpona organisation kende na tout droit mais tozala mpe na bainconscient bazala wana na kati po oyeba yango baconscient baza bainconscient mpe baza mais mpo na ngai namoni ke non c'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui répond donc nzambe moto apesa molimo epa ndeko na biso Joël ye mpe moto apermetaki na akutana na bacirconstance wana mpo nini mpo liwa ekutanela ye donc eza hasard te donc ya nango te tokosa ANTPC na makambo ya tokosa si makambo ya Los Angeles président Los Angeles ezala nini bakosiko tokosala makambo ya tokosa tokanisa makambo ya te ezaka juste organisation eya na organisation moko te oyo toloba ezala parfait organisation wana nyonso ezalaka na critique nango mais eloko oyo eza bien toremercie la Seigneur na ndenge azwi molimo ya ndeko na biso Joël Bissau epema vraiment na kimia parce que toa na tristesse vraiment tomona nga boye vraiment naolela parce que fai na filme ne ebanda fai na tourne mais na tourne suneni mokolo mouvement merci nga vraiment pasi vraiment na bino batelespectateur wana tozomona artiste stylo vert ya président Yandi Mosi artiste stylo vert tomoni awa toyebi te artiste stylo vert aye koluka nini awa toyebi ke baartiste bango na bafeti bakendaka te kaka na bamatanga mais lelo toye kose retrouve artiste stylo vert na couloir Kimbuta wapi epai lisusu na changu toyebi te artiste stylo vert eza nini mais kana okoexplike biso lelo tomoni bino baartiste botondi awa ebele elingi koloba nini bon en fait soto ye awa eza mpona esengo te eza mpona ambiance te toyeli kolela l'une de nos amis l'une de nos frères l'un de nos grands bamonima ya mboka oyo lokola Joël Bissau comme les autres ne bakenda bayazaza badali kitambala donc bato wana nyonso wana donc nde toyaki kaka to honoré bango comme dernier hommage nde ka ezalaka nde nayaki kolela Joël Bissau mais malheureusement je plein de regrets par rapport que dans un film moko boye kana travailler on a Theresia azaki l'une partie ya bato oyo na regretaki azana kati mais désolé nzamba akei nzamba abengi molimo na ye akei donc eza susi mpona ngai ouais artiste stylo vert nangi na pose question moko comment fait-il bino baartiste chaque année bozokufa mpe kokufa na bino eza kaka o ndeko moko boye asalaki kisi cardiaque ndeko moko boye bakangaki ye soki na bakulu na soki na banani basalaki ye boye nde suka na ye akufi sikoyo bino baartiste bozoloba nini bon en fait balobaka ezala motu moko te aplanifiaka liwa na ye non il y a aucun de gens qui planifie liwa ke na okufa na nzela ya boye to nzela ya boye te nyonso tu eutaka kaka epai ya ye moko ye mei Jésus de Nazareth donc ye ne moto aplanifiaka nyonso na il y a vraiment plein de regrets oyo tozoregrete oyo mpe to tozolela donc eyala moko ta koloba ke na nga na okufa na nzela mai to nga na okufa na nzela avion to nga na okufa na nzela ya boye donc moto autaka toujours nde tovivaka aza na chemin na ye oyo nzamba atracele ye keno jour na ye kokufa edépendre boye donc toloba gauche droite te ke tobenda boye to chaque année tookufela te puis chaque année chaque mois chaque jour il y a les gens oyo baokufa donc nyonso ezalaka destin ya nzambe si artiste stylo vert bayebisi ngai baartiste comédien baza koorganize
marche moko mpona kolobela ndenge bandeko na bango baartiste bazokufa nayebi te yo deja mbela wana ekomeli yo na litoi to te oui mbela wana ekomeli nga na litoi oui nayoki yango parce que tolandaka bainfo tokendaka baémission toyokaka etukoso ndenge yo moko Dolce Gabbana ndongo yambi ngai sesinga émission oyo nayi na répondre oyo boye marche de santé wana mpo na ngai cela veut dire que non tokomarche par rapport ke ya bandeko oyo baza na bahaine envers artiste moko comprendre bandeko baza na aza na haine envers artiste ngani songolo to pakala aye ndenge aza boye par rapport à succès na ye par rapport à makambo na ye nga fo natiela ye mwa eloko mpo yada ye ozwani. Merci artiste Silover moi liloba na baye bazolanda yo na mikili ya poto na Kinshasa na Angola na monde entier mobimba olobi na bango nini etant artiste. Moi je fais appel ya bato oyo balingaka biso bao bazalaka na biso tel que lokwa Batito Mujiba ba Raphaël Benz na manenga bangola soto kiboye aline full option comment dirais-je Fallon Gucci donc va soutenir ça artiste na bango kande bazalaka na bango et puis qu'on s'entend se soutenir entre nous aussi les artistes le mettre dans la même puisque to éviter oyo royal lobby nenga sobe na zalaka bien na artiste nyoso si nazala na rakina mututé tel que mon ami qui est là Tonyo tozala ye awawa c'est la famille nous les artistes elongo nosenga tozalaka elongo eni te eloko te nini te na ndako na ye nalali na bibi na kei jamais omona jaki na vanda mbaswana jamais ezalaka na kongo wa pepe congolais wana tomona kaka nde baartiste batondi mpona olela ndeko na bango tokutani na artiste Sarkozy babiye nde songa mbeli vedire songa ya mbeli yeyo artiste songa mbeli napusani lisusu pembeni na yo mbote na yo lisusu ya liboso mbote lisusu na bandeko bafana bisiki bazolanda eza pasi mpe mawa tozoyoka bamakambo ke oyo tonéglige matanga ya président Bizau baartiste baye wana kimbuta no président Joël Bizau biso toyebaki te nafongoli bino biso toyebaki te ke président Joël Bizau azalaka musulman toye kodécouvrir yango le jour président Bizau tolingi tokekunda ye bamisulman babotoli biso ebembe bon comme on est des humains tokowelana te totikelaki bango ti sikoyo baza kuna na bapriere na bango bakoseli biso te na minute oyo mais baartiste polimbisa ngai na mutuna moko na ngai tuna bino s'il vous plaît yokana mutuna na ngai baartiste nayebi ke bino bozalaka bata maloba bomesanaka toujours na maloba mais bayebisi ngai ANTPC ekabwani nayebi te ANTPC yango babwakisi bana changu ANTPC ezala kaka na mopanzi na bango bien ndenge nini soki ANTPC eza ya Congo mobimba ebembe ya président Joël Bizau tomoni balider oyo totalaka na batv na betani na biso mike totikali komona bango te elingi koloba nini? Merci naosadresse directement na badirecteur na bakambi na biso nyonso tu ya ANTPC art eza bana bino te oyo botangisa na bauniversité parci par-là biso oza bazoba te kala babanda ofinanso bato théâtre bato bazala na bagage te tozala scénario tokomaka mpo pesa motu rôle ajoue okumisa ndeko nani oyo eza biso bametteur à scène bachef de répétition tominyokomaka mpona koyeba motu boye aza intel tozalaka bazoba te bandeko NTPC bozala na baattention na bamakambo oyo bino bosala c'est pas normal bokabolaka baoyo boyebani na bango na baoyo boyebani na bango te dede s'il vous plaît mon frère donc répondre na bato ba ANTPC bandeko ANTPC bodo aza oncle na ngai mais na s'adresse na noko na nga mpona nga bino mpo boya oluka bomemaka nga na prison oncle on est toza na famille donc oza na nzela
na libota mwana na mwana azalaka na comportement na ye na caractère na ye ntango bozwi biso baartiste comédien botraite biso lokola bana na bino bozwaka na bandako parce que tobengaka bino baprésident tozwaka honneur topesi bino boyeba koma bokogere ki-président na ki-présidente na bino vraiment oyo eza mama matanga nakoakize bino mingi soki nakoakize bino na baorganisation na bino boza artiste Somi ya Libinza Mbuta Frédéric namoni yo lisusu na couloir Kimbuta c'est-à-dire nayebi te soki bino baartiste na bafeti bokendaka to bokendaka te me na bipembe tomonaka baartiste kaka so monenge na bino artiste akufi tomoni baartiste lelo namoni bino botondi awa na couloir Kimbuta elingi koloba nini explike nanu mokili mobimba to mpe monde bayoka yo eloko biso nyonso baartiste comédien ya république démocratique du Congo tosangani biso tu toperdre l'un de ndeko na biso artiste comédien na kombo ya Joël donc mpona baprécision ya bamakambo mosusu wana eza bamambre ya famille na ye nde moto bakopesa badetail nyonso nde ndeko azalaki nde ndeko bandeko biso na biso take bandeko na ye baartiste comédien nde bakotolela na bato baolela toseka na bato baoseka na miniko biso bacomédien towana mpasi mpe na biso mpe rambo abada mama bango bakundaki elobi donc des condoléances depuis attriste donc soki mpe na biso rambo papa kofi olobi te mama na bango adayaki ndenge mo mpe na ndeko na biso joel adayaki donc conseil kaka ntina kopesanga na bandeko nanga baartiste comédien tolinganaka na bamoliwa solo ezalaka te toyeka na milie ya matanga nde tovandi oyo alakisi ke nalataka danger oyo alakisi ke te nasimbaka mbongo oyo alakisi ke te ngai atambola na bavoiture ya chere nyonso oyo tosala na mokili esilaka na mokili mais artiste nengi na pose question moko babi bino baartiste comédien bolinganaka te ya liboso ya mibale lelo président Bizau akotisa mabele mais ANTPC oyo toyokaka monde entier bayokaka bana poto bayokaka ANTPC mais tomoni balider ya ANTPC wana te ANTPC yango ezalaka kaka ya parti wana kuna to mpe na ya bana ya ntango eloko ngai nakobeta lisusu te na bamikolo na biso okoza mokolo na age mais na makanisi ya mosusu mwa moko ya moke akobakisela mpe implice babe na biso balingi biso te bango balingaka ke nde moko boye ya kala poufa topesa exemple l'espesa na biso mundueri wana bakolandela mundueri mpo bayebi ke mundueri il a un nom dans ce pays mundueri aza na famille mundueri président de la république ayebi ye ndeko na biso mpe joel aza moto opeke président de la république papa faci na mama na biso denis signature baza bato mpe batalaka biso na batepe koyeba moto ezaka te kake olekanga na sise biso tosalaka mosala moko bavie na biso bakenda liboso na biso balingi biso bapeti na bango te ANTPC eza organisation ya baartiste comédien mais eza na baparticulité na bango bape na bato na bango na bamembre na bango bape na bato oyo ke barégissa bango na kati ya ANTPC balike oyo so bazwi likambo biso tosali tolandelela mais artiste Somi ya Libinza Mbuta Frédéric namoni yo osimbi eloko oyo na maboko nayebi te eza nini kisi na yo to nini oyo babengaka yango le marmite du chef nzungaki bokonzi le marmite du chef okoti na kenekene mungandu donc ye nde mutali makambo oyo undertaker ndam sam donc filme oyo ezoleka danger na ndenge ya antenne a lendi na 15h juste nafuka pesa kenekene undertaker yaomoni na sili bato de commandement babengaka yango se na yo masumu na biso na mokili ekosilaka wapi se na yo sisi artiste Mbuta Frédéric mwa liloba na baye bazolanda yo libanda ya mboka to mpe na kati ya mboka oyebisi bango nini mwa libanga mpe esalaka bien donc batutu oyo balingaka Mbuta Frédéric moto na politike mpe moto na critique yeyo artiste na bino nazalaka na ngai chaîne ata na scène nakomaka na ngai mpaka mais na vie normal naza na ngai chaîne donc sede ya ntoko masa na ngai na ndenge bafrance oyebi champagne rix katondi na lyon oyebi donc joli mwika aleka baniveau asota baniveau wana namoni mama ma joli mwika namoni mama moko rola matunga mokanzila dolce basekise elobi batonga mokongo bawele tata mbila batokoka maboko mutakala ataka maboko na poshi te babi mingi eza kaka dolce art tv dolce mokanzila art tv donc otimi batimbeli yo osali basaleli yo otali bamoni
Ouais, mbote bandeko, ba union surtout bolingaka TV moko batebele, TV ngonini. Donc c'est artifice. Wa pepa itozwami na couloir Kimbuta, tozana ba artiste ebele lelo tokutani na artiste Papa Ma Pouvoir. Ye ba benganga international Papa Ma Pouvoir. Papa Ma Pouvoir tomoni bino lelo awa na couloir Kimbuta. Na yebite bozana feti to bozana nini. Bon, soki komoni biso na couloir Kimbuta. Tozana mawa, tokongisi ya biso ndeko président Joël Bizao mpe à son âme. Mais ezosala biso kaka pasi biso misusu nakolela bamisusu bamonani te bastar du monde baye te oyo bayaka kolakisa mituka oyo balingaka kolala na matanga te na butu bamonani te. Merci na bana ntango mpenza tolandi kolimo na biso ndenge ezalaka tozolela kaka président Joël Bizao bana poto chaine eza kaka moko yango po tolandaka po tozwaka babiloko ya bien bainformation ya bien yango oyo bozolanda na chaine oyo président Joël Bizao akufi baasasine ye autaki tournage azozonga palais nde bacriminel bakute na ye babeti ye babotoli ye moto bongo telefone donc à l'agonie si bazomeme na hôpital retard mpe yeyo tozolela ye wele. Oui, artiste Papa Ma Pouvoir namoni okwei mpena na question oyo nga nalingaki na pose yo. Oui, président Joël Bizao lelo atiki biso ndenge bazolobake bana kulu na bato baadresaki ye basalaki ye boye babotolaki ye moto sikoyo gouvernement na biso na ministère ya culture et art balobi nini eloko te. Papa Molière ye azalaka asia filme alakisi tala bamilibi na bacommentaire lobilobi komona bango ye wana babimi na bango balobi nini batela biso solution mpo biso mpe tokomoba bakristo tokomi na insécurité komake ya kristo nigérien azovivre malamu koleka biso bana mikelo oyo batikuma yala biso biso baoyo mais tozaka na mboka kongo tolingaka kongo situnga Ma Pouvoir liso ya kongo adefandaka mboka na ngai ya si Papa Ma Pouvoir liso ya kongo adefandaka mboka na ye partout. Liloba nini okoki koloba na baye bazolanda bino na monde entier mobimba olobi na bango nini oyo bakoki koretenir na banino na bacongolais nyonso esika ozali l'Europe na Asie Oceanie mboka nini nyonso lingaka mboka na yo Kongo lingaka baartiste ya mboka na yo Kongo eya butu eya moi ezalaka na bolingo ya Kongo oyo nazoloba etanke liso ya Kongo ezalaka na bolingo ya Kongo omoni biso toza na posa ya bafui na bino baoyo boza libanda toza na posa na bino kaka na chaîne oyo bino bato baotala sisi mingi Dolce Art yango nde makambo soki bino nde sikoyo bosengaka biloko bolingi totiaka bobanda kotoa biso sikoyo totambola na posa na bino baoyo boza libanda bosoutenir biso tokobanda kokwea na basiti mosusu yaya na biloko mosusu bomona yango kala yaya na bantandu baza kuna mbondi bomona yango kala mbondi donc bwanga na likayabu oli yango kala oli yango teme baolakisa moto oli yango okozonga na baku wana ya kala alors bosoutenir biso tosala mosala ekende liboso ekozala vraimen sengo mingi naso botiki biso boye mpava impava. Merci artiste Papa Ma Pouvoir liso ya Congo mwa mbote na baye balingaka yo ekosala bango mpe bien mbote na ngai napesi liboso na chaîne oyo endimi koyamba baartiste nyonso Dolce Art TV apesi bambote na cordon na yango na bakonzi nyonso na yango napesi mbote na bana poto Sami Bavwidi nayebi ke yo oza na poto Papa Ma Pouvoir yebi
mes condoléances na papa nanga oyo atikanga ozaka manager nanga na partir ya poto papa Léon okufa me napesi yo mbote kote molimo no ezali yo okufa me ngai nabosanaka yo te papa Léon osala ebele mpona ngai donc bana poto ebele baza kuna bana poto bana baze na biso bana poto boza ebele batika ya njule batika ya mongafula batika ya kimbantseke comédien na bino yeyo mapouvoir mwana kenekene donc bakote na mama bolinga na papa na nzambe tata donc merci artiste mapouvoir mbote balandi ya Congo mobimba balandi ya monde entier wape pai tozwami na couloir Kimbuta ozomona kaka ndenge baartiste batandami bazolela ya bango ndeko na bango président Joël Bizau kolela esalaka pasi na motema mutu alelaka jamais na sentiment mutu alelaka toujours na pasi moko tozwami awa na couloir Kimbuta wana namoni artiste na biso papa américain artiste papa américain lelo tozwi bino na couloir Kimbuta toyebi te bino baartiste comédien botondaka kaka na bibembe lelo toye awa nayebi te soki ese pembe ya nani okoki koexplike baye oyo bazolanda yo na monde entier mpo bayeba. Merci monsieur le journaliste. Alors awa toye awa toye mpona président na biso Bizau Joël Bizau vraiment toza étonné ya koyoka sango liwa ya président Joël Bizau vraiment esali biso mpasi biso baartiste comédien mais eza liwa eza nzela moto nyonso na condition nyonso oyo akufeli ezaka liwa mais eloko esali mpasi bakambi na biso ya NTPC bamonani te tomoni bango na misu te vraiment eloko esali biso mpasi ya mwana tokeki mais artiste papa américain bayebisi ngai NTPC eza kaka ya baye oyo toyokaka na Congo oyo basala succès nayebi te bana ntango balideri wana baye te mpo artiste oyo akufi to mpe lider oyo akufi aza mwana ntango to neni NTPC eza kaka ya mopanzi ya este to ya koto nyonso tuto ya Congo mobimba. Ouais, mbote na peuple congolais monde entier mobimba bazolanda biso wape pai tozwami na couloir Kimbuta tokutani na baartiste ebele batondi awa lelo nakutani na président ye moko akose présente ngai te mbote na yo lisusu artiste Montréal et puis grand journaliste donc c'est artiste donc nous sommes tristes concernant Luan de Ronabiso, Joël Bizau, j'espère même à niveau international, à Ebanaki. Donc, les Salika Passi et Salimawa, Bagito, Batan de Wabeli, et l'Oroté, à l'occasion de rien Gaboé, Neko, Aeko, Kodae, donc, Mambia Luanae. Excusez-moi, président Ixilere, yo oza moko ya ba président na groupe na yo. Na lingi na tuno mutuna moko. Mpona bino ba artiste, ndenge bandeko na bino ba artiste bazo kufa boye. Bozo loba nini? Donc ba artiste ba kufa. Eza nango ko ba artiste ba yebani. Te yango ni ba artiste ba kufa. Mais tout ça bien anglement boye. Amenité be ba odae. Ba comment? Ba maçon be ba odae. Peintre mais tellement artiste hasard reconnu dans le monde les artistes trop donc ça non seulement mambo comme ça mais ça que nous amène na yebi et donc par wana elo mususu ya c'est ça vraiment président Hitler eloko nini oyo okoloba na bakondi na biso ya Congo parce que makambu ya ba artiste comédien baza ko négliger ngo eloko nini oyo okoloba na bango étant que artiste premièrement oyo ça va continuer biso avec beaucoup de respect tous les artistes to kemba pour reconnaître biso te na tant aucun problème donc pour ça pas tout oyo to respecter bino ba continuer ça mboka donc faut
boyebaka valeur ya artiste ntango aza na envie ntango artiste aza na envie nde ntango yo ko reconnaître ye avivre ata na 100 francs na yo ntango aza envie na bana ye na nini ntango artiste azosufri yo oza wana te ntango artiste azwi problème boye ekomi ya liwa bino boyo biso bamike en tout cas esunga biso te nga Hitler er mosusu artiste dolce ozinga en pleine matanga ya koloba bena mingi ozala te mais nga bena na denosaka mabe ya bato oyo baosala nga na Hitler Sabon. Merci beaucoup. Voilà pourquoi on a fait Simbote Nangana Jolie Mouika, Patum Bimba International, la Cata France, Talara Bino, la Labino ya Touro, la Labino ya Touro, la Maya Awa, avec la Bino Touro parce qu'elle a yé. La fait Simbote Nangana Jacques Malaki Vatantou, la Cata France fait 4 cabinets pour la famille. On a s'appelle vraiment Mingi, Bino Bolandaka émission, pour se faire là, pour ça belé. La fait Simbote Nangana Joe Malaki, la Cata Irlande, la fait Simbote Nangana makasi na Guy Basket mobala solo alokuta te ya solo Viviane Kisombe babi Santa Mukoso balobi Félicité Lamba Shalom Malembe baipolanda Bolanda émission bosepela makasi balobi Andi Falaka pardon Andi Falaka na peso ba mbote ya trop na lelo fort ça arrive Tombo yo penza c'est là Gloria la mugang yo na Luanda ngana obeta tu na Luanda boya mbanga biete na sepe makasi nkola daga émission bola da émission bosepela makasi